Mopla bongo lokola Papa Dolce. nakosi na nga te Te nakosi. lisolo bato bayebi baloba ngo Ah, baconfirma yango. nakosi lokuta okosi. Naningisi kaka Zaire. Okosi na yo lingo kosa okonfirma eh oya moto mabe eh. Wana alokwa de carré. Te naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire. Oyebi ke Sila aza très forte aosala musala na ye kitoko tango mutu aosala musala ya bien faut tondima ye balobi ndaku oyo bayambi yo malamu vanda na ndaku wana place oye bayambi yo bien te pupola makolo sala nini po nazalaka fille ya matalana te nga tango nakomi kozwa biloko ya mam sila na tie na chaine na nga ah tika epesa makambu Oyo kaka nana mia na s'abonner pona mam sila bisalu nana mia na s'abonner biso nazalaki na ba bonne oui mais ba bonne basali nini namoni que je suis la bienvenue na SB kota na komotia biloko ya mam sila bato ba traite ngai nango ba verite oyoki bato bayina nga yo kanisi ndenge otie biloko ya sila boye sila kobenga yo Wana comedien moto aloba na nga. Bon, un mosusu soni bamoni nga dejà na film ezoleka. Enfin réponse yango wana quand même sila abengi nga. Ta nazwi ba problème na bato hein. Oyeba moko naoloba oyo. Naoloba yango fond de mon cœur. Esala nga pasi. Po sila aza ndeko na biso ya mosala tokosala théâtre. Siko pourquoi bolingi botia ye à l'écart lokola ndeti ye asalaka mosala mosusu bino bosala mosala théâtre. Pourquoi koyina moto ti na niveau wana? Oh mam's sila ye moko aloba tout le monde est hypocrite pe c'est vrai ça. Bato ya theatre baza mitema mabe. Nasali emission na nga namo partager ba lien lien ekweyaka ndeko na nga kaka ya musala theatre oyo j'ai de larmes aux yeux bato ya theatre balingaka nga te soki nayebaka te balingaka nga te pourquoi nasala bango nini nawela mobali na bango te nayaka pe na bandako na bango te Message oyo naoloba ayebi ke Nana Melia aolobela yango nga na otanga kombo te alobi kotindelaka nga lisusu ba lien na yo te je n'en ai pas besoin oh papa natali nga nga moko nazui nga oh ah nakamwe le fait kaka na ya na bino soutenir Sila Eh nde place makambo ebanda. Po nga nakosala ndeko na nga theatre mabe te. Mais ndeko na nga atindela nga voice moko tala nayoka voice wana nalela. Tokokoma ti na niveau pourquoi? Omoni voice wana soki nayaki na ngo na television na tia ngo epesa makambu. Makambo na sens nini bato banga basepela te comment ndeko na yo ya mwasi okotindela ye voice ya boye moni awa naye koloba na emission naloba nde ba verite nayebi ba verite bato bakokaka yango te me nalobi verite ba biloko esalanga bato babenga yango ba blessure interieure sikoyo oyebisa namoni ke sila alingi na ye nana meli Nosani noyaka mpo moto alingi nga ti ata balobaka ndembe na mona nana mela sila j'accepte pas de problème eloko nayebi esilaka eza savon nanu nakufi te je suis en vie na osila te lelo osila yeyo kasi atomboli nga moto ya likolo eh lokola nga nasila ye na se abendi nga atomboli nga omoni ke moto abon fo obetele kaka maboko nzambe apambola yo wumelaka nde moko olobaki na theatre osimba nzete Eh, osimba nzete. Bato ya keto nde baoyoka soni, ba matalana nde baoyoka soni. Nayebi te. Eh, parce que mutu nyonso aza na besoin jouer na SB. Parce que SB, ah, papa tika SB. Eh, nga abenga yango RTNC. Eza miroir. Natala photo moko boye esila alata culotte. ya mokuse boye na kati ya salon voilà nafandi eh, nabi bafinga mwa moso na soni eh. Makolo susu yango eza kote nini mpo makolo ne kitoko boye soki bafingelaka ye kote nini donc bato nyonso bayaki kofinga sila epuis ngai nabenga yango eza complexe ba complexe eh, complexe. Nana Melia, bonjour. Bonjour tout le monde. Biso, de Kariba Chia à la présentation. Toujours le souci de vous servir, de vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. C'est Dekari Bachia à la présentation. Toujours le souci de vous servir. Restez connectés, partagez, partagez. J'aime, partagez, j'aime. Merci à tout le monde. Merci à Kinshasa, merci à tous les Abakouks du monde entier. To consommer film même soit sika na kombo ya pile ou phase avec Sila Bisalu mama alambi lisusu, tokotala, tokozimele, tokokema wapi na film yango. Tozala mpenza scotché, branché na kati ya SB mpona kolanda film en intégralité. Voilà, merci beaucoup to bakotala biso. Merci à Edouche Kabouikou, trois fois star. Merci à madame Rokia, merci à tout balinga biso, merci à Allegresse Mukendi, merci à tout balinga bi Kariba Chia de partout. Voilà, Nana Mela na banano na partie ya suka oyo oyo babi bato bafinga ya Sila. Laisse-moi vous dire, bato tu bafinga ya Sila to ba sans esprit nyonso bayesaka bato bo baya kofinga Sila, baka bacomplexe. Bato moto afingaka motu sans eloko, boswana te, bowelo te, dans lepa makambo, bacomplexe, baba sans esprit, bangoto bo oyo ebata vie na biso. Papa oyo bashungu wembadio, baka nde ba sans esprit, baka nde mpenza bangoto bobo, mpo moto aka esprit, moto aka mpenza na makambo, afinga motu te. Kofinga motu ezaka baarme bafaible. Baka nde na mposa bakóma baproche asila so bazwa espace te, bakóma bafanatique révolté, babakuku révolté, bafan révolté. So moto akomi fan révolté, souci, akóma na rage mo boye. Lokwa mbwa aswi mbwa, lokwa mbwa aswi mbwa. Soki mbwa aswi mbwa, ekóma na bamoto, akóma na barage moko, akóma na méchanceté moko boye. Surtout so mpe age ekomi komenace, omona mama longo, tokóma barage, okóma na eloko moko boye, mo comprendre te kepasa biso te. Mbwa aswi mbwa. Nana Melia, laisse-moi te dire, on aura plutôt la réponse. Bayinaka se bafingaka Sila par complexe. Bandimaka te ke kosimela ye, basutuka ndenge ya système ya fourmi mpe boye. L'échec mpe akoma le premier moto bapesaka chance te, ye mpe azwa makambo. Bandimaka te ke un jour mpe mamsi ya ye mpe kosimba. Bandimaka te un jour ye mpe bakobetelaki babake e mamsi obundi, okomi ti place okomi, oza mpenza batante, oza mpenza moto akobuya kofélicité bango. Bandima yango te, bandimaka yango te, bakasaka kini te kosimba te. Soki basutukaka esimba, après avoir kosimba, esimbaka mpe ti lelo bakoma kocréer bakambo. Bango baama bafaible, makolo soso, ye kuta abotaka te, ye kutu kisita ye, bango kocréer bakambo wana. Et pourtant azalaka eloko te. Fe borappeler biso ke na série wana, ntango azalaka na lokolo kilo, azalaka zozo, bozozo kaka kisita. Nga bofinga nga lelo, s'il vous plaît, non, nazwi te jour na kozwa, bofinga no nga te. Bofinga to na nano eloko te, to na ozwa te, to na okemba no na YouTube, na obanda no bavideo nanga. Fofinga nga, bofinga nga, bobanda ofinga nga lelo mpo bopesanga kaka temps. Ntango ere ekoya, bofinga, boza na retard mpo mafinga nde banda opese te. Na ata na te, oyo susu ere oyo, ere oyo lisusu natali bo, natali ere oyo, natali bo, nabwaki pare-choc, nabwaki bo, nabwaki 1 mètre 70, 1 mètre 70. Elaka bataille, taille, taille, la taille. Naza mbinga molai boye, nga naza mbinga, naza molai boye, naza mbinga te. Ya Nana Melia, bacomplexe wana kaka répondre mpo vala kota na dete na moto oyo otindela lien, mpona yebi moto otindela lien aboya mpona mo batie foto neseki ezaka ye. Nayebi wana ya na nga, nayebi ya nanga, nakenda na makambo, akenda na makambo bongo. Nga moko naza victime ya analyse nasala opema. Tokoma toba tokose choquer awa, moto akokangisa moto aza te, moto akofuna moto aza te, mpo toyebani kitoko, tosala yango kitoko, batémoin bakobima mpo na terrain na kutu. Bobomeka, tokokende mpenza mpa papa Constant Mutamba azoyoka. Papa Constant Mutamba, ministre ya justice, mpenza azoyoka biso nyonso, azotia pa litoi. Bakanga ye mare ya tumba, omona ake prison, ake prison. Papa ayoki, ayoki, ayoki mpe kote oyo atie na se. Papa azoyoka, baprocureur na biso mingi bakoma osamisa malamu. Félicitation mpenza, longonia, bazoyoka. Mais bapeka conseil na bato baya kokanga bato wana, bomoderaka bato baya kokanga biso, bomoderaka, boyaka mpenza, bopeka so respect. Toka mpe quatrième pouvoir, d'après tout tolingaka mpe na eloko wana etando ike. Bakonzi mpe batala so balingaka mpe biso, ah, normal kaka bien. Conséquence yaka mpe jeton apusa no likambo yango ya Amelia, apusa mpe likambo yango. Ah, Nana Melia. Oye koloba na biso ke opartagea ba lien na yo mpo abatie foto ya Black. Oui, Black akatela lingala, alobaki aloba nini? Kotindela nga balien su te, je n'en ai pas besoin. Il faut yebaka eloko moko, Nana Amelia, omoi na mondo toza nango ya maboke oyo, bato ebele bapesa baninga chance te. Bato ebele bapesa baninga chance te. Nana Melia, mutu eloko bana, eloko mutu ayebana kaka na nsima. Mutu moko auta na libumu ya mama, abima mama na barelation. Non, un flot appelle un autre flot. Je vous dis sérieux, un flot appelle un autre flot. Donc na makambo ya relation to na makambo ya succès to mpe nini, okoza na succès kala neti lelo, tokoignore baeffort bacomédie basala succès kala te. Bateresa Ana toyebaka lelo bakokoma mpa basila. Non, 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 non. Bango baza bonso, baza na bagroupe, baprésident na bango, groupe Simba, groupe Sinar, mais to bango kutana kaka banzonzi. Mais lelo, bon, lelo bomi bango ba baproductrice. Teresa bango koproduire fi bafilme na ye. Donc vie yaka lolenge nyekisi. Ntango yo mpe Nana Melo bandaki kobouge, Nana Mele, mama chérie, papa, mama chérie, kana bandaki kobengwa lokumu nyonso nyonso mpo babengako mpe mama chérie ti lelo. Aye Nana Melia, obouge théâtre, oza figure ya kobosana te na théâtre, on se le dise. À un moment donné ko babilongi mosusu na maboke, toko koignore yango te. Biso masala nga Kevin Belanga aza oyoka nga, aocontredire nga te. Eya bilongi mosusu na maboke, tokoignoraka yango te. Ti bakokendaka mpo bapesaka ba le meilleur derrière bango e bazwaka ta ya succès. Succès baprofita nango, succès eza manaka. So ozwi opportunité succès, profite nango mpa succès elekaka. Lelo balobaka Karine Mokonzi asila par exemple mpo nini? À l'époque alukaka stabiliser nkombo na ye, atika nkombo na, atika mpe bachinois, mpe bachinois tumboto bazala awa, atika mpe bachinois toujours likolo, avandisa bachinois na place, atika bango wana, amataka ata kitata telemanaka. Karine Mokonzi la baronne, c'est bon. Ena bacomédie mpe ebele baza mpe bongo. Napesa exemple ya Aida. Aida aza na succès, azalaka nango sukala te, mais Aida soki akoma Aida katelema bikela na succès na Aida Kapilas. Naza wana, naza na wana mpena Aida Kapilas. Mais l'autre olobaki lelo mpe lelo, c'est le temps de Jérémie Chabani, l'homme de Machareux. Après ça, l'homme à son époque, soki otindelaki eli enregistre, eza kozala motema mabe sérieux. Pas logiquement parlant, rando ya Black na Sila, soki ezalaka rando yaka bango mibale, bazalaka bacamarade, bamata bakita, bakendaka avion, bamata bakendaka Afrique ti bamata bakendaka Angola, bamata bakendaka Braza, bamata bakenda bamboka, bakendaka, bakenda tournage elongo, bakenda koteka babijou elongo mpo balia na alobango ye moko Blackit. Bakota bagambela, bateka babijou, babage na bachaînette mpo baluka eloko ya kolia. Mais lelo mutu akoma koevre, mutu akoma kovoler na bapropre zele na ye. Sikoyo rando yango ya bino bali kolatisa bato nyonso. Non, non, bolatisa yango mpe Omar. Mais Omar bobina na Omar na fete, Omar bobina ye na bafete, mais Omar atuna na SB. So Omar nde aza Omar nde bokoka koloba na ye te. Bato mosusu bongo oza bamonopole ya kodirige te. Boni boye ko bonga kodirige bato nyonso na réseau sociaux? Mo bongo kodirige, bongo kaka kodirige bino, bongo kaka kodirige, kodirigea ata kodirigeant ya église oyo nini, koma bino ozala nini, eloko nini ya kimbangiste ezalaka bongo te. Nana Mela, partage le lien rando ya yo. Soki mpe na mam, soki mpe ezalaka, soki mpe ezalaka te, oyebi kaka yo mo mpo moto ocréa babiloko wana. Okokata Nana Mela réponse wana. Pourquoi okokata Nana Mela réponse? Kotina balien na mpe Nana Mela fa oyala voice na audio, toyoka. Toka totya ye mpe kaka boye, atie no, toka totya ye mpe boye, tya kaka boye boye. En toi-même, yo moko oyebi ke Sila Anga miyoka awa paki voice na ye. Pourquoi vous êtes méchant ou méchante? Amela na problème na oni. Amela soki tuna kasa SB, est akomi bombo? Non, non, aza comédien, aza artiste, akokende par-ci par-là, bakobenga ye. Soki tu soso maluvuanga le macaque de soso maluvuanga le ya leti. Ba ko benga ka benga kele pa pa ba comédien. Bon a comble plus fort. Anana Amelia, mutu na expérience azala na groupe théâtral le Rehoboth de Nana Amelia. Eh oyo moto ya maboke ya kala okoleka te nayebi barwanda maboke kala koleka okoya te nayebi tv nayebi mama maboke yebi te le Rehoboth le Rehoboth de Nana Amelia. Anga Nana Amelia ayaka boye aoningala kaka Nana Amelia eh Nana Amelia ochange etamboli toza kaka bongo eh bebe Nana Amelia kaka boye abokaka tolo akataka kaka boye eh likambo na poitrine bwaki da poitrine boye namelaka boye kaka boye kaka boye eh Nana Amelia et eh, Amelia chérie, mama, mama chérie. Moto pamba. Eh, nana mela otika kombo yango moto pamba aza fanatique ya BCBG ya bon ya BCBG ya papa chéri Bill Adam l'homme qui a sucré la banane euh, Bill Adam nalinga ah, arrête ka jinga benga papa chéri papa chéri Bill Adam eh arrête ka jinga la grande âge topesa mbote mpe akotala biso so azokaza otala biso euh. série oyo nana melia abenga ote akutuna kasa groupe na ye soki nana mela atineli peut-être black lien ya émission to mpe apartage kaka émission est ce que okokangela ekanda non non okangela ekanda pourquoi ameli aseni ndeti nana ameli aseni oyo bokoboyele lien oyo bokobanda komemisa ye nkolo lokwa bomemisi ye mpe nkolo mpe mingi eh. ndeko ne sila alobi ke ok c'est bon azwi akomi produit effectif ya sb tosesko ndeni bahumiliation mosusu ebakota josman ya malika il faut ekoma mpo bénédiction eya soki humiliation ekoma na vie na yo te se na bénédiction ekomi te faut mode ozwaka bahumiliation c'est que y a quelque chose qui vient eya humiliation moko te ezanga ezanga élévation lobi ezala ya nzambe te soki nzambe apermetaka moto akomisa lokola job talaka histoire ya job job asilaki akomi na suka mosani ke finga loku nzambe tokufa abi non ofinga nzambe te bayimina soki la vie ya bato fo etombola yo bavale ya baka mosusu oyo osila lekaka eza nango stage bapasi mosusu toleka na bavi nyonso nango bastage yango ba yango ba stage ba bénévole oyo ata malika ba bénévole yango ba bénévole lelo amela ntango atindelaki atindelaka atindelaka black lien ntango black arejetaka arejetaka eloko wana est ce que nana amela abetela yango sila non non mais ntango lelo sila abengi sikoyo nana amela abengi mpe nana amela te mpo aprouve black ke eloko oyo néglige nga azwi te abengi nana amela ntango amoni profil oyo ya mama wenze kosimbaka na nana amelia na ya ana mama kulutu mo ayant droit ana mo adi na kati ya sb oh otie na sb otie nani kuna songa nde kaka na oloba la bouche autorisée nouche nou, nanouche bapage polémique tout ya sb na peno mbote nazoluka bapage bakoma bapage polémique ezokima nga na tiktok si vous aide nga s'il vous plaît bapage polémique bakoma ezokima nouche c'est nouche c'est nachou c'est nachou la grâce de SB les abaku namonaka bapage polémique tout ya, ya SB mpenza apesi bino mbote eh abetela asila te ntango sila alobi ke te fo nabengisa nana ameli abengisi nana ameli abengi nana ameli ayaka joue champrint nana ameli abeta na tatami nana ameli abeta nana ameli fo beta mpenza mpo totala biso bato ovandi totala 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 ameli ajoue ameli il faut jouer toleki ojoue mpo ojouaka totala yo mpenza na ei biso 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 ba ayant droit ya sb biso nde todecidaka na sb c'est nous qui donne le monopole c'est nous qui décide c'est nous qui dirige quand on dirige c'est comme ça qu'on dirige et mais comment ah mais comment mais ah mais comment mais comment mais comment comment Mais comment là Mais wesh Mais wesh Mais wesh, dis donc Oh yeah Okosa ba français ba wesh Ewra zonga ba ba wesh Nana mela tineli black lien black aboyi pa black ala ba jeu wana wana ya nanga Oh black ba jeu na yango wana Oh. Oh, blague ya bongo. Mais nana mela bombi komba mutu moko oh oh. Tala, bobanga nga bolinga naseka te mposo naoseka naoka kanda. Naoka mposo abwaka eloko moko beka bela talaka par rapport à resta teleka mboka manshi. Eh, makila munoko. Eh, makila munoko na ndambu na omela ndambu. Eh, makila munoko na nga. Na obwaka ndambu na omela. Natali kaka ya tatu mukaji. Natali kaka ah tatu muka tata tatu mukaji. Moral ekweyi. Tata kaka tatu mukaji. Eko batatu mukaji bazawa. Likambo yango e. Batatu mukaji. Batata mwasi bazawa. Eh. Batatu mukaji, batatu mukaji. Tata mwasi lika ntangila nkwasa nsomba. Ntangila nkwasa nsomba lekela teka lekela bwachini bwachini to tika to eka to likambo ya to eza wati to po black so otindele lien na mamba lien yango otindi olobi ka makambo na osangisi ye kaka na moto asilikaka mambo na oloba ata makake de ya leti so manu vwanga yebi ye kosangisa ye te ye fo olobela makambo ne kaka ye moko ye komelangeaka ye te amaka euh, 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 Daniel ça va euh, euh, moni euh, prochainement tosala émission euh, kosala soki kosala bongo te nakobenga nabenga baexplike yo osala kosala kosangisa bongo te mpona parce que euh, anga dirige soko malema ayeba ndenge okota te oh yaya ngo dirige nga ndenge nofuta nga te nga fofuta nga eh nofuta nga te oyaka odirige nga odirige nga na ndenge mama soki odirige nga te odirige nga na ndenge oh yaya dirige nga ekosusu euh, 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 naobenga babingo eh kosala bongo te oh yaya oh yaya oh yaya na combien ma yo soki na kanda kutu davina apo apianga kanda abalanga na efface émission na bénéfice na émission te nayoka ku kanda so asala émission na nga moto wana nsima dirige nga dekaka elonga ta bobenga nga kutu nalongola ba émission te déjà la base tous les comédiens nalongoli motu te sauf sila tous les comédiens bibobenga te sauf sila nde ana monopole sabengaka de carré enlève na enleve to mposo atindi bureau ebenganga mais bino nyonso bacomédien bona monopole te nalongoli motu te boni boye ostresse omoni Daniel ça va obengaka Daniel bomola tension batakia tension euh, Daniel ça va euh, voilà euh, Daniel euh, namoni émission osali euh, euh, natali yango mais omoni soki osala émission soki oloba makambo na nga euh, koloba so kosangisa makambo te ozo comprendre euh, eh, ya yo ya yo yo na combien yango yo opesi na combien yango yo opesi ya yo yo na combien na yo oboni kostressaka bato boye amela tina lo lien stressé dekaka tina lo lien stressé o oh, machareux e amelia mpo napesa kaka nasala somo omoni ka nde olobi likambo oyo so ozongi na whatsapp na yo omona baconversation ya yo na black te 1 2 okomona ye lisusu omonaka otikaka elongi ya mutu kaka elongi ya mutu yo nde komona na su te nde oza ya supprimaka numero na telefone aretira o oh. tozonga ba black oh! esprit bwenge esprit banda tozonga ba black to retire ka numero no na telefone to bloquer yo te mais to retire ka nde numero and on to retire ba black amela ba retire da numero na déjà la base en plus ba audio atindelaki baki je n'avais pas besoin so je n'avais plus besoin wana soki akomaki omona yango mpe suki ngai naluka bapreuve bapreuve elimwa eh, banga nana melia banga biso so nde tovandaka boye tala makambo koloba me totalaka kaka eh? par rapport à manshi taleka alekela moto tangila nkwasa somba bwa chine oyokaka moral ekweyi moral ekweyi oh. Aza très forte aosala mosala na ye kitoko. Ntango moto aosala mosala ya bien, faut tondima ye. Pourquoi pas? Balobi ndako oyo bayambi yo malamu, vanda na ndako wana. Place oye bayambi yo bien te, pupola makolo osala nini? Mpo nazalaka fille ya matalana te. Nga ntango nakomi kozwa biloko ya Mam Sila na tie na chaîne na nga. Ah! Tika! Epesa makambo. Ekopesaka makambo. Oyo kaka nana mère. Epesa makambo olobela aigle. Numéro 1 bato maboke banda papa masumu tina moto abandi maboke ka lelo na 7 heures. Oh ya yoshene. Na s'abonner mpo na Mam Sila Bisalu. Nana mère na s'abonner biso nazalaki na babonne oui. Mais babonne basali nini? Namoni que je suis la bienvenue na SB. Kota na komotia biloko ya Mam Sila, bato ba traite ngai, nango ba verite. Oyoki bato bayina nga. Yo kanisi ndenge otie biloko ya Sila boye, Sila kobenga yo. Wana comedien moto aloba na nga. Aye kaka. Bon, M sous soni bamoni nga dejà na film ezoleka. Enfin réponse yango wana quand même Sila abengi nga. Ta nazwi ba problème na bato hein. Oyeba moko naoloba oyo. Naoloba yango fond de mon cœur. Esala nga pasi. Po Sila aza ndeko na biso ya mosala tokosala théâtre. Siko pourquoi bolingi botia ye à l'écart lokola ndeti ye asalaka mosala mosusu bino bosala mosala théâtre. Pourquoi koyina moto ti na niveau wana? Oh Mam's Sila ye moko aloba tout le monde est hypocrite pe c'est vrai ça. Bato ya théâtre baza mitema mabe. Nasali emission na nga namo partager ba lien. Lien ekweyaka ndeko na nga kaka ya mosala théâtre oyo. J'ai de larmes aux yeux. Bato ya théâtre balingaka nga te. Parce que nayebaka te balingaka nga te pourquoi? Nasala bango nini? Nawela mobali na bango te. Nayaka pe na bandako na bango te. Message oyo naoloba ayebi ke Nana Melia aolobela yango nga. Nakotanga kombo te. Alobi kotindelaka nga lisusu ba lien na yo te. Je n'en ai pas besoin. Akoya na nga. Ana lokondesa moko oya te. Oya ya na nga. Ayaka oui, nga mobutu. Nga black. Nga sesese ko bengo azabanga. Eh! Ana eloko yango. Eh! Nana mele yo zwa yango, yo zwi yango ya telefone. So tozwa yango ya bafarafara boye. Tozwa yango ya bafarafara, tozwa yango ya batelefone. Oh! Ah, mobutu eh. Eh, ye koningana ningana kaka lokwa nina. Koningana ningana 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 kaka. Eh, ayo lokondesa silamaka. Eh. Wana ya nalema ya amela okosi to ya sola ba bongo. Ya na nga. Oh, ya na nga. Oh, papa, natali nga nga mona zui nga oh. Ah, nakamwe. Le fait kaka na ya na mino soutenir Sila. Eh, nde place makambo ebanda. Oui. Mpo nga nakosala ndeko na nga théâtre mabe te. Voilà. Mais ndeko na nga atindela nga voice moko. Tala, nayoka voice wana nalela. Wana ya na nga. Oh, nayebi nakenda na makambo ya na nga. Ya na ngai. Ya oh, black ya na nga. Oh, akenda na makambo bongo. Yo kendo na voice otinda mutu aya aya obima ta otinda losoko mutu. Abenga lobi bima kuna yo solo lango. Ya na nga. Eh. Tokokoma ti na niveau pourquoi? Omoni voice wana soki nayaki na ngo na television na tia ngo enge epesa makambu. Makambu na sens nini? Bato banga basepela te comment ndeko na yo ya mwasi okotindela ye voice ya boye? Omoni awa naye koloba na emission naloba nde ba verite. Nayebi ke ba verite bato bakokaka yango te. Bakoka. Nalobi verite ba biloko esala nga. Bato babenga yango ba blessure intérieure. Sikoyo oyebisa namoni ke Sila alingi na ye Nana Meli. Non sani. Noyaka mpo moto alingi nga ti. Ata balobaka ndimbe na mona Nana Meli asila. J'accepte, pas de problème. Eloko nayebi esilaka eza savon. Nanu nakufi te, je suis en vie na osila te. Lelo osila yeyo kasi. Atomboli nga moto ya likolo eh, lokola nga nasila ye na se, abendi nga atomboli nga. Omoni ke moto abongo faut obetele kaka maboko. Nzambe apambola yo wumela kando ye moko olobaki na theatre osimba nzete. Eh, osimba nzete. Bato ya keto nde baoyoka soni, ba matalana nde baoyoka soni. Nalingi parti oyo bato ba matalana. Attention, c'est bon. Ba matalana, bato matalana, bato se faire voir. Attention, c'est bon ou pas? On peut continuer ou je peux m'arrêter là? S'il te plaît. Eh, parce que motu nyonso aza na besoin je simba nzete. Eh, osimba nzete, bato ya keto nde baoyoka soni, bamatalana nde baoyoka soni. Bato ya zuwa, bato ya matala na ba aigris, bato barata vie, balesheki aya, baninga babandaki kosambela, ba bato mangengenge baoluka Nzambe. Bino kaka distraction. Bino bozwi mibali, botie na motu. Lelo soki ovie raté, bokoma baaigris. E ere oyo, ere oyo, bato bamatala na totali koto, totali koto, oh, uti so wapi oyo masandakala oyo? Ere oyo, bisous, bye. Continue pas, Clark Nzunzu, mon ami. Ere oyo, bisous, bye. Continue émission pas, Clark Nzunzu. Au revoir.